safune nenge sumaka awa oyo bakauchu oso complete boye plein opepakapaka ala pomme rouge Mbote na biso, mbote cher client, mbote balandi agence immobilier Missotion TV, mbote ba client nyonso ba abonné na biso, oyo bazaka connecté kaka na chaîne moko immobilier, oyo chaîne ya YouTube esalaka promotion moko malamu, wuta commune ya Ntsele et surtout précisément na bureau na biso ezwami na niveau ya Plaza Nzambe apambola bino partout monde entier. Je sais que boza ebele na ngonga boye, oyo botelemi liboso ya écran na bino, pe bozolanda mosala ndeko na bino azali moumbu na bino Blaise asalaka partout monde entier. Voilà awa nazali précisément na commune oyo bazobenga Maluku, naza na mboka bazobenga Menkao. Je le répète, naza na Menkao kolongwa Kisasa ti okoma na Menkao na voiture tosalaka plus ou moins kaka 30 minutes okomi na yo. Alors kolongwa Menkao ti na ferme ya kitoko oyo esika ndenge kosala émission oyo ya minene awa tosali kaka na moto tosali kaka 15 minutes nde tokomi awa. C'est pour vous dire que ezali à peu près 8 km banda boulevard, c'est-à-dire kobanda n'est-ce pas Menkao ti okoma awa, c'est moins de 8 km nde naye kolakisa bino ferme moko ya monene ya kitoko oyo wapi kolo nango azali koteka. Ndeko tala ferme oyo awa na kolakisa bino bavantage moko na moko oyo ezwami na kati ya ferme oyo awa. Ferme eza de sika moko ya kitoko, ferme eza na banzete ya ndenge na ndenge oyo bozomona nzete nete oyo liboso na ngai oyo eza nzeta ya avocat, c'est-à-dire baavocat ebotaka ou vous n'avez pas l'idée. Oyo nyonso bozomoka banzete ya baavocat ezali awa, banzete ya bamangie ezali awa, banzete ya basafotier ezali awa. Ferme moko ya kitoko ya boye ezali mpe rare mpo kuta na ferme oyo. Oya na voiture nzela eza kitoko, oya na moto nzela eza kitoko, oya na jupe na nzela eza kitoko. Ndeko na ngai zwa libako mona ngai yaka kosomba ferme yango oyo. Ferme oyo ezali na 15 hectares, je ne pas ferme oyo ezali na 15 hectares. Eza mpe na banzete ya boranger eza na kati, eza na banzete ya mbila kutu mbila kutu etelaki nango. Ndako yango mpe atonga deja mpona batravailleur, donc soki osombi ndako eza na kati uniquement mpona batravailleur. Biso toya awa ngai oyo tole bambila deja awa basafoti ebotaka awa partout. Donc awa ezali 15 hectares disponibles, aza fermier avec tous les documents en ordre. Donc azoteka ferme mobimba, azoteka hectare moko te, 2 hectares, 3 hectares non. Il est en train de vendre tous les hectares qui sont dans cette ferme. Dans la ferme yango yo zomona na poussa na pembeni ya travailler wana peut-être razana makamba voyer sabino po bolanda très bien. Donc ba avantage en ndenge na ndenge eza surtout tala nzete oyo oyo bambuma nyonso bozomona na kati wana eza baavocat yango wana oyo eza safotier yango na bozomona banzete ya mbila bozomona nzete ya mosusu wana soki pakapaka ya wana. Donc eza wana, c'est-à-dire eza ferme moko eza na bavantage ebele soki osombi awa wana nyonso. D'abord ezaka banzete eza na kati ya ferme sans kutu kokoma kote babilanga, puisque se wana nyonso mpe aza na mai na se. Donc soki tokei na se avali bokomona ke non mai ezali tala bambila yango wana mpe deja si eteli nde yango biso towoti tozolia awa. Eza mpe na bapomme rouge, donc nzete yango wana bozomona ya monene wana eza nzete ya bapomme rouge wana ebotaka mpe deja ebotaka ndako yango wana. Et d'ailleurs travailleur ye wana azofongola déjà ndako po bamona, c'est-à-dire dès que vous achetez ici vous n'allez plus commencer à construire on a tongana so ndako po bato bavanda, non, ndako ya kitoko déjà ezali ya 4 chambres oyo koya mbala moko na libota na bino na batravailleur mpe otie bango bakokota na kati ya ndako mpe balali sans problème. Tala salon ndako ya monene po epermettre batravailleur bavandaka l'aise basala misala bango sans inquiétude. Ndeko na nga zwa libako benganga puisque yeba très bien que lelo eloko ezolesa mboka eza agriculture, ezolesa mboka eza élevage, eloko ezolesa mboka
mboka partout eza misala aboye komona baferme mais c'est pas facile mutu asali mosala monene mais lelo azwi likanisa koteka puisque aza na baraison privé oyo aye moko donc zwa libako benganga na nimero na ngai ya whatsapp plus 243 90 191 33 41 wana ngai na komema ntina ferme oyo oyo okutani na kolo nango boyokani masolo kitoko osombi ferme ya monene oyo ekomi ya yo maintenant ngai na kokita bokomona zamba nyonso oyo otina se wana nyonso to terrain eza nango disponible okotonga bandako na yo okotia élevage na yo awa okotia porcherie na yo okotia poulailler na yo donc tout ce que vous avez besoin de faire ferme eza ya yo osombi yango banzete oyo nyonso ozokoleka na kati ya ferme bongo biloko soki ezobima na ferme awa vous n'avez pas l'idée manioko awa soki otie bilanga na ye na koloba suni mpo etali manioko ebimaka na ndenge moko tala oyo nyonso banzete apondu ekola eluna bakabutu ezali awa oza na bavantage ya ndenge na ndenge awa oyo fere monene oyo nyonso banzete bacitronnier eza na kati donc nyonso wana bozomona banzete to ebotaka mais lokola eza na bosenga ya koteka yango peut-être nde azosanya yango mosusu te soki otala komona wana nyonso baavocat wana ozomona wana ezaka baavocat nabenda bopo omona wana eza baavocat voilà donc zoka na ngai yaka komona ngai nakomemena esika ya boye oyo kosala investissement moko ya monene mokolo mosusu olongwe na libota no mobimba na Kinshasa obeti tour awa batina kati ya ferme bovandi awa osali batravau na yo pendant 2 ou 3 4 semaines bazoluka yo wana koza na ferme lelo baninga nyonso na kati ya Kinshasa nyonso ya minene oyo nakosite bakomi nango te motu moko azaki ferme awa aza te donc bato nyonso bozomona baza na baferme bango tala zamba nyonso ya monene eketi na vale wana bozomona kote milinga wana ezobima bozomona zamba wana na se nango eza na mai donc oyo nyonso ezali ferme oyo nyonso eza hectare 15 hectare disponible awa mpe atia yango na talo moko ya malamu parce awa toza pembeni ya Kinshasa donc awa tozali mpenza na menkao pembeni ya Kinshasa eza kosika te donc oyo nyonso ozomona wana ferme eketi kuna nde ekiti ti na vale wana bozomona na se na zamba wana donc vale wana na zamba wana ferme nde eki kosukela ti kuna na vale wana donc kuna na se ya vale wana mai eza na se kuna ozomona tala place otu place akosala bilanga wana limite ndeko aza na kati ya kolakisa limite donc zamba wana nyonso eza nango na vide na basali bilanga te zamba wana zamba wana nyonso eza bazamba batere basol ouverture donc zamba wana nyonso kaka ndenge ndeko azolakisa wana zamba wana nyonso ye moto atalaka ye avandaka wana ferme voilà donc ntango okosomba mpe ferme oyo kaka okozwa ndeko aza liboso na bino puisque ye moto avanda na ferme awa ye moto ayebi zamba oyo to ye moto atravaillaka awa na se kuna na se ya zamba wana mai mpe eza na kati ya zamba wana ndeko na nga zwa libako profite d'ailleurs batie na prix moko ya malamu mpo epermettre bato basomba ferme oyo par hectare azobanda na $1200 à discuter $1200 à discuter osombi hectare moko na kati ya ferme oyo awa ndeko na nga zwa libako yaka kosomba awa je le répète $1200 à discuter osombi n'est-ce pas ferme oyo par hectare tala bavantage ya ndenge wana ndeko na ngai ndako eza déjà awa vous n'allez plus souffrir batravailler so baye bakovanda à l'aise terrain eza monene terrain eza ngambo na ngambo ekenda ti kuna ekita awa okosala bilanga na yo okosala nyonso vous avez besoin okosouffrir te puisque mai na se kuna eza dia na mai wana ozomona donc tous les travaux que vous allez faire vous n'allez pas souffrir voilà espace yango na laksi bino $1200 oyo osombi terrain na yo ya kitoko awa sans que ozali inquiétude merci encore une fois tingete nzambe na bino basika nyonso bino bolandaka ngai bino bosala confiance na bino kaka na chaîne oyo puisque eza chaîne ya vérité oyo eza chaîne investigation oyo eza chaîne niveau basacrifice na kokende bisika nyonso baboyema mosusu bavandi ya Kinshasa etalanga bobumu na bino nati Kinshasa nayeti awa uniquement ete bino bozala satisfait na nzela mosalaka nazosala nzambe apambola bino et surtout bobosana te kotiaka na prière na bino partout bandeko nyonso merci surtout mpona bamama na ngai oyo basungaki bana na biso ya mapasa wana nzambe apambola bino mama na ngai ya Belgique mama na ngai ya Suisse na mama na ngai ya Londres je ne peux pas citer vos noms na etando boye non mais nzambe alola apambola bino puisque la Bible dit quand la main droite donne la main gauche ekoti koyeba te mais nzambe oyo na geste oyo bino bosalaki bopesi mama mapasa oyo abotaki bana misato bosungi bango vraiment que ce Dieu là soit favorable pour vous et nzalola epambola bino
na mapambole nyonso rédemptrice, mapambole nyonso oyo nzambe atakaki biso na nzela Abraham ekozala mpe na bino. Pourquoi? Parce que vous avez fait un geste là, vraiment, où Dieu est content pour ça. Nzambe apambola bino ba maman. Merci na motema malamu na bozana ngo. Vraiment agence immobilier ville solution et gobo sana bino te. De temps en temps, na kolobaka bolamu na bino pour ce que vous avez fait pour la pauvre dame wana ou ya botaki bana bisato mopasa. Merci beaucoup encore une fois. Que les dieux du ciel vous bénisse. Bon karama toujours kaka na chaîne oyo. Bon chaîne oyo la chaîne. La vérité, chaîne oyo chaîne sana mosala malamu. Awa okoya nzela za kitoko d'ailleurs na kobima libanda. Bokomona nzela, bokomona keno entrée za na facile. Ezala na voiture, ezala na moto. Awa tina menka po longa obima malamu na menka au centre. Kai tozali kaka 10 minutes na moto tokomi awa. C'est pour vous dire que ezala mo musika te do tozapenda pembeni ya Kinshasa. Profitez yaka kosomba concession ya boye, yaka kosomba terrain ya boye, yaka kosomba ferme oyo na banzete ya ndenge na ndenge. Na kobima liboso kuna bola na ngai à suivre. Voilà. Nzete wana bozomona wana nzete ya pomme vert, pomme rouge oyo ebota na nzete wana. Bozomona banzete nyonso oyo bozomona munene wana nzete ebota pomme oyo. Voilà. Zamba ya kitoko ya boye. Voilà hectare ya boye. Soko bongisi zambo nyonso bongisi hectare nyonso. Bongisi banzete oyo libota mobimba bozoya. Semaine mobimba bo passer pe week-end na bino kitoko wana sia banzete oyo ndeko na ngai ya boye ferme ya boye eza rare po monango. Mais agence na bino lokola eza agence d'investigation. Eza agence oyo wape basera yango confiance. Yo monaka bato ya ndenge na ndenge babengaka nga partout po tenga na ya wana ndeko azopesa mbote ye moto avandaka awa. Donc yo soko sobi ferme ye pe moto akosunguna ba service puisque ye avandaka awa yebi domaine nyonso azespère na mosala oyo awa. Merci nzela yango ozomona banzeta mbila nyonso ye moto abongisaka ndenge ozomona bo ferme kitoko boye moto abongisa yango ezespère wana tala banzeta mbila yango bozomona et quand vous regardez banzeta bavocat ya ndenge na ndenge ezali awa. Voilà ferme na biso yango wana munene kitoko $1200 par hectare. Toyokani osomi ferme oyo ya 15 hectares nyonso ekomi ya yo. Tala entrée kitoko nzela kitoko awa. Oye na voiture, oye na moto, oye na mutuka na yo, oye na famille mobimba, oye beka no tona ferme na biso. Zambo to eza fertile. Zambo soko loni ba pondu awa. Manioko ndenge bimaka awa. Mbala ndenge bimaka na bazambo oyo. Bongo tomate, aubergine, solo, pilipili. Non. Ce que ça ma belo nzambe apambolaki na plateau bateke eza mabelo yo puisque ba kwa rozakate mais bilo que zo bimaka yango moko. Donc ça ce sont les miracles de Dieu. En tout cas Dieu est bon. Nzambe na biso za malamu. Voilà mosala ngala zo sala pona bino. Voilà. Donc oyo nyonso zamba, nyonso wana zamba bozo mono so ferme. Tala nzela kitoko keti na ferme na yo. Sobi ferme tikali ya yo et vous allez le comment ka malamu. Donc, bon, quand tu as ébélé, vous s'abonner massivement, n'allez pas ailleurs, vous y aura toujours, quand on a agence ou quand on a agence à Balam. Voilà, banzeto, tout besoin, mon ezana kata ferme. Voilà, nzele kenda, mi tout yaka. Voilà, oignon, so ezaka kata ferme, obikali, tu sois na tout besoin, mon obikali, ezaka kata ferme. Voilà, oiza entrée, zo permettre yo, ok, na ferme, yango wana. Voilà. Oyo nzela biso toye tout droit keti na menkao awa tokosalaka 10 minutes tokomi na biso na menkao puisque nzela eza kitoko ngomba te zelo te nzela eza propre. Voilà, merci beaucoup encore une fois, que le Dieu du ciel vous bénisse. Je vous ai dit avec n'est-ce pas $1200 à discuter par hectare, je le répète, $1200 à discuter puisque fermé Azana Bosenga, il y a urgence qui s'impose, il a besoin d'argent. Merci beaucoup encore une fois, à la prochaine. Contact Zali plus 243 90 191 33 41 Wanande Kozanga Moko, chef d'agence. Je vais vous emmener jusqu'ici au sommet ferme et amener Noyo na 15 hectares avec tous les documents en ordre puisque c'est le fermier qui est en train de vendre, il a la qualité de vendre, il a ces documents en ordre. Merci, $1200 Toyokani au sommet 15 hectares disponibles. Maïzana Sekuna, vous avez plusieurs avantages na ferme. Merci, à la prochaine.